Mama, sigo la mamá, vale, goodia, la mela tata la banana, yo. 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 Mama, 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 sigo la mamá, vale, goodia, la mela tata la banana, yo. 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 Alpha Kitchen, y a un macambo. On est macambo. Banabasia, les lots. Ma jeune fille, la boule, la maman, la bino qui s'injora. Bon, moi, tu gagnes ma maman Facebook. Souka, souka, moi, ça balaka. Si, si. Il faut l'amba. Oling, t'es tika trop WhatsApp. Surtout, au bogo, la poto. Trop WhatsApp, trop Facebook. Kota kaka, tu s'abonnes, mini, pas ton kota, pena, tu s'abonnes, là. Alpha Kitchen. Cuisine. Kwekola kolamba eri yango eri yango eri yango mofungula matoi tro Facebook Instagram lobby lobby okubala papa kolinga alia suka suka mwasi nyoso na mokili fa bala abota folambela papa Alpha Kitchen suka na elubu solungo yekola yo sabone kaka ngala bote ngasi ta coach deja suko ti bisi mama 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 mwasi La mela tata la banana yo. La mela tata la banana yo. La mela tata la banana yo. La mamu teke papa aliye. La mela tata la banana yo. La ba fufu. La banana yo. Welcome na chaîne nga na pesi mbote na babone nyoso ya Alpha Kitchen. Soki eza mbala liboso ozola nangai na chaîne oyo ozo mwa minute obo osabone nzambe apambula yo. Lelo tozoki ne kolamba mwa eloko mwa esaka ya mke susu ya vite fait oyo ezali nyama na biso ya ngombe ezali steak osala ngo mix na vegetable. Yango ne na soki ne kolaksa sikoyo be ingredient o na kosalela nyama nanga na mkolwa lelo. O eza nyama na biso toko lamba, toko kata ngo mike mike pe to sezone. Tozala matungulu, ai, njinja, pilipili na biso ya vert, ya rouge, ya jaune. Tozala ani, miel, chili pepper, mix pass. Tozala oil ya sunflower, soya sauce, lati nango na dark nango. Soke tia balutu na biso kaka mi bale, po nyama pe eza na mafuta. Poto kalingela nyama na biso to teka de lutu oyo okay na kotia nyama na biso na kata mafuta ko balango ko soko tiki yango ezo toka ego bimisa mai ndio za na posa ekalingama ni oso echange couleur Donc, continuez à vous calmer. Il y a un abysse au moto pour faire un macaque.
Ici, au zombalou là, On est égaux changer couleur. Y a mi balé, tu tienes pinza. Tu tienes matungu na biso. Ok. Bien. C'est quoi tout ce qui est servi? L'eau qu'on a dit ça. Ma verge, on a dit ça. Ma culité, on a dit ça. Tout est ennemi, aimé. La pena, ma casse, t'es à l'eau, moi, ma casse. Donc, comme on a dit ça, on a soupe. Il y a recette, on a dit ça, beaucoup là, l'eau. Donc, on a une moto. Na suka ni lumuna bisa mukola lelo o izaleki steak na vegetable yaya mama papa tulobata munyoso ifo ko créer na kata ndao tokoka na magane loko mukote to créer ka to changa mwa babiloko na kata ndao lelo oyo ezali oyo loko mwa to seleza mukie meza pene lenyi mingi na kolia tobakola mbisi la kate
tango nyonso na Alpha Kitchen to ba kolamba sila raté to baksa kaka likolo ko baksa doto luka luka kaka ko sala ba recherche tango nyonso yango wana to ba tango nyonso makamala mu mi raté ya belange mama na Benjiliana oyo ezali ya yo yo ni ngako sala mwa babilo mwa ya kosasa yo mwa yebi kaka donc o penza na yebi ke eko sepelisa yo tolobaka makamala mwe ume lakate tango nyonso toza wana bozangi sate bola ki bosa bone bo cher bo kabola nzambe awasanga kopambola binote bye bye.